Hello, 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 la famille ya chaîne Mimi Selunga télévision na pesi bino bambote, nzamba lola mona bino, pona nini te nzamba pambolelanga bino kaka ndenge tolobaka. J'espère que boza bien na ba famille na mabota na mabala na bino ba les amis. Vraiment balandi ya chaîne Mimi Selunga télévision. Na pesi bino bambote pe na souhaite bino ba dimanche kitoko lobi tokota pe semaine kitoko elongo na nkolo Yesu Masiya. Tika ete mwa oyo ya août ezala mwa moko vraiment ya kitoko so makasi koleka ba mwa mususu oyo ebele touti kolekisa. Ti nzamba lola azobomba yo azobomba ngai ezali vraiment aza te ye moko ayebi mpona nini azobomba biso yango na ba les amis. Na souhaite bino vraiment ba dimanche kitoko elongo na nkolo Yesu Masiya pe lisusu na souhaite bino ba ebandeli ba bon début de mois ya août tokoti tikete nzamba lola sala biso bolamu lisusu ebele na oyo tokokaki kosala na ba mois passé te nzamba lola accorde biso grâce mpona nini te tosala ngo vraiment. Moto moko aza maladi, moko aza na hôpital, moko aza na ba problème na souci na pasi na motema ba o pe ba petre bandeko na bango tikete nzamba lola azala na biso elongo. Bobo sanate oyo nano s'abonner na chaîne Mimi Selunga télévision te s'abonner ndeko ko hésiter te s'abonner, commenter pe like vidéo, partager pe soki ozana bolingo pamba te chaîne ya Mimi Selunga ekende musika eza nango kaka biloko mokili nyonso ekoleki kotikala. Meme boyi ko partager nzambe soka lobi atombola Mimi Selunga akotombola. Meme boyi kotala Mimi Selunga so nzamba abi atombola komisanga na esika ya lingi akokomisanga kaka yango wana kimotema mabe eza na ona tina te yo pe mutu talaka ngo kengelaka ngai osala neti te ezala kaka wana tout fait nombre même otie j'aime te même okomante te mais moi diongo kaningo diongo la kinga kaka esala nga ba bien makasi. Vraiment la famille na ye vraiment na ye na kosola na ngai mingi te na ye kaka bandeko na nga vraiment kosolola likambo ya ndeko na biso 7e bagarre. 7e bagarre toyebi oyo ayebi ete aza ndeko na biso oyo asalaka comédie, aza comédienne congolaise. Biso nso totalaka ba théâtre congolais toyebi yango vraiment ba théâtre na biso congolais toyebi ndenge lekelaka pe toyebi bandeko nyonso oyo basalaka vraiment ba théâtre loba oyo asika mais ba oyo akalakala neti ndeko na biso 7e bagarre aza vraiment fille moko aume déjà na théâtre bandeko na ngai. Na yango sikoyo eloko nini etire nga na ya kosola likambo ya 7e bagarre bandeko tomoni tant tobotamaka bato tobotamaka bana toyebaka nzambe te toyaka koyebaka nzambe na kimokolo toyaka koyebaka nzambe après mais moto moko abotamaka mwana nzambe aza te toyebaka nde nzambe ntango ozokola obike nonga na fona landa nzela nzambe fona landa nzela ya boye yango tomonaka eza na bato ebele vi na yo ozotuna yango nzambe nanga o pena nzambe kamtakela ye wi nzambe akela moto nyonso ndenge akela yo ndenge akela ngai nzambe akela moto nyonso mais ezaka ndenge nini ezake moto mususu nanu apesi bomoi na ye na nzambe te nanu asosoli nzambe alola te yango tomona komona ozotuna yango nzambe na ngai yango moto ona koloka na ba problème ebele ya mokili okomotuna o pena nzambe mutasala ye o pena nzambe mutakela ye wi ezaka nzambe mutakela ndenge akela yo akela penga po satan tokopesa pouvoir te parce que ye akela motu te ye nde ayaka mpona kobouleverse banzela ya bana na nzambe mais satan akrea motu te pe akotikala kokreye motu te. Motu nyonso ezala ndoki ezala ye moko satan moto akrea ye eza nzambe oyo aza na likolo asala yo asala nga asala mokili mobimba. Na eloko na ngai naloba bandeko na nga
tobanda tomona ndeko na biso 7e baga nga nazali komituna nga binzambe mwasi azaka kaka mwasi obi azaka lesbienne mais bato ebele pe bato sana mo ba débat mususu pe otuni bote bato ka bamona ke bayebi ebele non 7e baga azaka na epede et azaka lesbienne te azaka vraiment mwasi mais alinga nde ba makambo ya makasi abundaka na ye asala ba makambo na ye nde ye mo pe apesa na ba nini mususu aleka po jamais andimaka yango mais tomoni tolali tolamuki ndeko na biso na 2021 ka tozoba 2021 nde makambo 2021 eza année ya makambo donc obandaka 2020 toye na 2021 tozomona nzambe ndenge azokobimisaka bato nzambe azobimisa misala ya satan ezobima se kobima donc ndeko na biso 7e baga ye moko na bemission aleki alobi ke azalaka auti kosala atubeli na ye auti kotubela na beglise auti koloba vraiment makambo ya solo oyo eza ke soko oza mwana na nzambe ya solo okosepela na eloko oyo ndeko na biso azoloba alobi alingi na ye lisusu banzela wana te ndeko na biso alobi alingi banzela wana lisusu te atubelaki deja na église aye pe lisusu na ba émission tozomona mikolo azoleka mingi na ba émission azoboya ba émission te ndeko na biso azoleka mingi na ba émission pona kotalisa selon ya lobi po atalisa bana na nzambe o baza ya kobunga o baza ya kobunga ndenge azaki ya kobunga azalaki lesbienne alobi abebisi vie ya bato ebele abebisi vie ya bafille ebele azalaki lesbienne awumeli na mosala oyo ya kilesbienne azozwa basi na bateatre na bawapi basi mosusu bauta bapoto donc ye azozwaka bango azalaki na autorité lokola ya mobali mwasi fo abenge papa donc abebisi vie ya bato ebele ndeko na biso ye moko azoko asime yango abebisi vie ya bafille ebele vraiment na théâtre pe na mokili boye na bato bazalaki na ye abebisi vie ya bato ebele bandeko na ngai mutu oyo aye kotubela andimi mabe na ye siko eloko nini esali ke Mimi Selunga asalela yango analyse eza ke bandeko na nga eza pasi pe mawa na mokili oyo foto mona ke mokili ezotambola mabe babiso misusu ntango moto asosoli nzambe moto azalaki ndoki atikiki ndoki ya mokutu na bapriere tozotia nzambe touche ndoki moko touche magicien moko touche moto moko aza na baproblème se convertir ayebisa aluka elongi na nzambe esalaka vraiment malamu makasi parce que nzambe pe meme bible elobi yango moto azalaki na mabe akoba kaka na mabe te ekozala malamu mokolo moko soki moto abongoli motema fete ezalaka na se ya mabele awa pe na likolo kuna ba angelu basepelaka eza na bible bongo sikoyo eloko nini ezosala bato ebele pasi na kobongola motema oyo ndeko na biso 7e baga abongoli motema epesi polemiki bandeko mosusu bakomi kowanga na ye meme oyo basala na ye théâtre bakomi kowanga na ye ke bayebi ye te mpona nini ndeko atubeli na ye alingi na ye mabe te atiki mosala wana ya mabe asosoli nzambe na ye soki eza malamu ndeko na biso 7e baga soki eza vraiment ya solo ke atiki banzela wana ba angelu na likolo baza ya kosepela kaka ndenge bible elobi na biso ba angelu baza ya kosepela biso nyonso mpe bana na nzambe toza ya kosepela pamba te bandeko toyebi yango na bible na Genèse elobi yango mobali akotika mwasi bakosangana na mwasi na ye bakosala ya bango famille ebandaki na papa na biso Adam ntango nzambe alalisaki epongi ayebaki kolongola na koti na ye alongolaki moku asalelaki yango mama na biso Eve bandeko na ngai seke elingi koloba nini nzambe asalaki eloko na eloko na moninga na yango asalaki nzungu na mofinuku na yango yo mama na ndako oza na mobali na yo papa pe na ndako aza na mwasi na ye me ozomona na kati ya libanda eza na bandeko mosusu azolingana mobali na mobali mwasi na mwasi yango eloko etumbaki Sodoma na Gomora o nzambe
atindelaki yango vraiment moto etumba yango pamba te ezalaki misala ya mabe. Sikoyo ndeko na biso alongwe na mokili wana, akomi na mokili ya Nzambe, akomi na ya reconnaître mabe oyo asali. Mabe eza wapi? Mabe eza wapi? Pona nini bandeko msusu ekomi kosala bango pasi? Pona nini bandeko msusu wana ezake babinemi de la gloire nga na bengaka bango? Baza babinemi de la gloire. Mutu alingi gloire ya moninga te. Mutu alingi ka mutu azala na se. Mutu alingi ka mutu ayeba Nzambe te. Bandeko na ngai. Na vie oyo, yangwana ngai moko na linga ko juge te. To juge bato ebele na vie to yebaka te. To yebaka te, to juge bato ebele na vie. Po ani na saka baza pede ofingi pe olobi pe mabe. Me oyebi te nini tinda asala ki pede. Ta musu milimo, ta mususu ba sentiment na moko, ta mususu eza babiloko moko ya amona ba makambo to yebite. Yango na vie eza vraiment malamu te ko banda ko critiquer na eloko oyo nanu ekomela yo te. Bandeko. To finga kate, to conseilla kande mingi. Soko moni mutu azotambola mabe yoka nde mawa. Ndeti ba lesbienne ba pede foko yokela bango mawa, ko sengela bango mawa na Nzambe. Ke obanda ko finga za lesbienne ngana ko sala eloko te. Bwena bwe mokili oyo bandeko nanga tango nyonso na lobaka ngo eloko nanu ekomela te okoyeba yango te. Eza na misusu pe sentiment ndeti lelo bato balingi bambongo. Akomona peke azozwa te Afrique pasi kolia pasi abi akende pa ya moto moko boye abanda kosala yeba makama mabe po apese bambongo. Oui, toyebi yango. Me nyonso ana soko tali yango mutu azana molimo na Nzambe akosala eloko wana te. Akosala biloko wana te parce que eza démoniaque, eza mabe makasi. Me tomoni ndeko na biso 7e bagarre aye koloba, a dénoncer mabe wana, asengi bolimbisi na basi ya poto. Kaka nde basi ya poto to oloba o kindumba ba okesa na Afrique. Donc ba osango na mibali kaka te. Basi ebele bazo sala ngo pe na basi. Donc mama awa pena ba ebele aza mama poto, mama ya molibala, azana mobali na ye, azana bana na ye bakola, me mama tango ake na Congo kuna akenda kokoma kane mwasi ya 7e bagarre. Ba mama misu bakekomaka basi ya ba 7e bagarre. Donc eza pasi pe mawa bandeko na ngai. Eza pasi pe mawa. Misala ya Satan foko devoila kango. Misala ya Satan fo tango mutu moko alongwe na esika wana amoni bonzambe alakisi ke non Nzamba za Dieu de tout puissant. C'est ça. Foko féliciter mutu, foko kumba mutu wana na ba prière, foko soutenir mutu wana na losambo. Nzamba lola asunga ye, Nzamba lola asunga azonga lisusi mate. Poto yo kaka pe bele abongoli motema après lobi bato ba komi komone so na banzela wana après biso batakoloba abongola kine motema te ayaki kosala bezi na ye na internet kotala mama oyo 7e bagarre ndenga za mokolo bongo peso kazoloba na mona kama mwasi wana nga depuis kala déjà avant kuta ya koloba makamu na ye oyo ya kilesbienne na sepelaka na ye na sansi nini na sansi te ke pona aza lesbienne na sepelaka nde na monaka aza na sincérité moko kati na ye eloko moko na mona epa ya 7e bagarre toyebani te tosolola te me na monaka lokwa aza mutu moko aza sincère aza vraiment sincère donc eloko wana na sepelaka nango kati ya mwana mwasi wana ti tomoni yango na suka boye donc na ye ko comprendre que non eloko nga na monaka kati ya mwana mwasi oyo un jour pa kosalela Nzambe na banda komona ngo depuis na yebaka te kazaka lesbienne me ndenge moko ye kotubela asali nini na ya lobi yango makambo oyo bandeko nanga na ye komona ngo lisuke ngabi non mwana mwasi aza na eloko ya Nzambe eza na mingi te mosusu akotubela nene église esilili wana me oyo abanda koleka liso na ba video abanda ko asimir azoko asibira ngo vraiment azoko loba ngo vraiment que non nazalaki lesbienne nazalaki boye na bebisi ba vie ya bato pas osenga ba pardon bandeko nanga tozala bato c'est que vraiment aza mutu ya Nzambe aza na eloko ya Nzambe loba ke aya kosala ba bezi na ye ndenge po alingi kombo na ye tanga masoni me meme ba bezi yango bandeko na biloko asalite bongo na yebi te donc eza vraiment pasi
soki eza ke ndeko azosala babese wana vraimen meme nzambe akosepela nango te, mais soki eza bese te eza vraimen eloko ya solo ke ndeko na biso vraimen atiki banzela wana. Pourquoi pas? Mpona nini te tobetele maboko, mpona nini te tosepela na eloko oyo ke moko alongwe na misala ya mabe aye korejoindre biso na nzela ya nzambe. Pourquoi pas? Mpona nini ekomi osala bandeko mosusu mpasi, ekomi bayini ye, akomi fois meme ye moko alobi aza lisusu na kimia te bitumba, azovivre bitumba moko vraimen ya moi makasi, bakomi nakobundise na butu nakobundise na moi. Bandeko nanga alobi yango ye moko batu bazokobundise na moi pe na butu, bazobundisa ndeko na biso. Mpona nini bazobundisa ndeko na biso? Mpona likambo kaka abongoli motema na ye. Po abongoli motema na ye, po alingi nesu nzela na te ba o basala ne makambo wana bazobanga ke abimisa ta musu bakombo na bango. Ezalaka bongo te bandeko. Salvation o balobaka la sali soki sali eza individuel. Salvation o eza individuel. Komona te meme yo bimaki na ye ke lokolo bimaki na ye meme a dévoiler kombo na yo ye kuta osana nango te, azo dévoiler ne bakombo bato te. Pona nini bandeko bazoyina ye? Pona nini balingi bakange monoko? Wana eza makambo ya nzambe. Eza mutu soka bongoli motema ezaka esengo moko kati ya motema ya mutu. Mutu azomona ka neti akoma liboma abana po azomona ye moko esika azalaki ya kokangama, azalaki na vi moko akoma yoka vi yango soni ya mwana balobi omoni soki nano témoignage soki vraiment obongola motema na ya solo te bandeko nanga. Soki nano bongola motema ya solo te eloko oyo sala meme na jeunesse nde totambola mabe, tosala ba makambo. Bandeko nanga eza na mutu mususu azolobaki abongola motema, mais soka koka ko témoigner mabe oyo asala te na abongola motema te. Parce que mutu oyo abongoli motema ne ya solo akosala eloko o 7e bagarre azosala. Azokela ngo soni te. Eza vi na ye azalaki ignorant nde babaka la ignorance tue soki tue. Ebomaka nde babake ignorance ebomaka. Ye moko amoni yango aboyi na ye, amoni kazaki ignorant, azaki ko ignore ba makambo, amitali na nesika auti. Amitali esika auti. Alobi ngai vraiment mtu nauti na poto oyo, nga vraiment mtu nauti na bosalite oyo, nga vraiment mtu nga mama ya boye. Babiloko alobi wana na emission wana bandeko nanga moko esala inga pasi na binzambe. Tala Satan ndenga kosaka bato. Mama munene boya zala pe atakutu nzoto mikia kauka na azaka bakata ya mwasi otali mwasi okumisi nzambe engambe ya mwasi ya bongo me bakangiye. Engambe ya mwasi ya bongo me bakangiye na minyololo akangami na minyololo ya Satan. Azolinga mininga ne basi, azosala eloko oyo ezaki mama na papa basalaka na ndako pona bazwa mwana. Ye azosala ngona mininga basi. Azosala ye moko babiloko ya lobaki wana bandeko na koloba ngo awa te. Po ato pona makamba oloba eza chaîne ya mwana bato ya Nzambe. Ozomona ndeko alobi oyo aza na posa emission wana abetaka 7e bagabe emission na ye ekobima wana o asali na bandeko ebele ya ba journaliste parce que mikolo azoleka ne mingi azosala ba emission azoloba pe kaka makambo wana azoloba. Bandeko nanga eza soni tala diable ndenga memaka moto. Mama mobimbo zosala babiloko asalite na bana mikie na ba mikolo na ye na bana misusu baza ya mikie. Bolumbu azobimisa yango na miso ya bana bato ya mikie wana eza loko azoloka bana bato abandai kosala ngo na ignorance ayebaki te me Nzambe meme eza na ndeko moko ko omona moto asalaka mabe mosusu eza volonté na ye te mais yeba yango soka aza na eloko ya Nzambe aza kaka ya Nzambe wana akolong meme babula versaki nini na ye esprit na ye bazwi esprit na ye babwaki yango kuna bamemi yango asalaka bamakambo mosusu oyo ezaki ye te soki eza wana eloko obotama na eloko ya Nzambe
ozana eloko ya nzambe un jour eloko wana un jour grâce wana ekotriomphe kaka ekobima kati na yo un jour okomona grâce ya nzambe ekobima kaka kati na yo ekolakisa ke oyo eza nzela na yo te bato babotama na grâce bazali ndeti 7e baga eza grâce aza na grâce ya nzambe bandeko aza na grâce ya nzambe combien de personnes combien ya bamama bapapa bakufi na misala oyo combien ya bilenge bakufi na misala oyo misusu bazwa bacancer misusu bapo biloko bamitiakatiaka wana okozwa cancer bamisusu bakufi na basida bamisusu bakufi na bamaladi ya mabe bahemoroïde ya bamibali na ya basi mosala nyonso eza na conséquence nango eloko nyonso eza na lifuti na yango me ndeko na biso areconnaître ke non nzambe asalaki nga mwasi nzambe asalaki nga mobali te nzambe asalaki nga mobali te asalaki nga mwasi naza na tolo fo namelisa fo nabota soki mpe na bota te se epesa abota mpo akoma kosala misala na toyebi te nayebi te ekozala na bato mosusu bayebi mpe na vine me nga nayebi te bandeko na nga tala satan ndenge ayokisaka moto soni kabaka ta ya mama bongo soki abota te vi na ye eleki kaka bongo eleki nango kaka bongo vi na ye eleki bongo vi ya ndeko eleki kaka bongo ti aye kokoma na ba age oyo toyebi te age nini de aza nango ndeko mwasi eske ekokoma ebele nzambe asale grâce azwa mobali abota azala wana epai ya nzambe eza nyonso eza possible epai ya nzambe eloko ya impossible eza te epai ya nzambe nyonso eza possible na moto oyo andimi soki andimi nzambe na ye nga mpe nandimi ke nzambe akosala grâce akokoma na bana akobala akobota bandeko tolinga nzambe soki moninga azalaki na mabe areconnaître eza eloko ya kosoutenir ye eza eloko botika kotelemela ye akoki kosala bemission combien de fois akoki kotémoigne monene na nzambe na ye combien de fois oyo alingi ye moto amoni monene na nzambe lokola bino na bokomi na esika na te bozokomprendre ye te bokokomprendre ye mpe te bino bokokomprendre esika na ye bokoma mokolo oyo bino mpe ezaki nzambe asala bino grâce bolongwe na bavi ya mabe soki boza na bavi ya mabe nde bokomona nzambe atinda motu te aya kosala eloko ya mabe eza nde diable moto abulaversaka banzela ya moto omona moto abotami azalaki bien akomi moyibi moto abotami azalaki bien akomi pede moto abotami azalaki bien akomi lesbienne eza misala ya diable eza misala ya diable bandeko nzambe atindi mwasi asala makambo ya mwasi mobali asala makambo ya kimobali me soki ekomi toomona lelo nga naza na video moko papa moko bauti kobala ye papa mondele papa ya motu mwindu alati veste ye aza mwasi papa ya mondele nde motu aza mobali na ye ozomona donki mikolo batata baza deya na bana bakoko baye komona ke bakoma na bango na vi wana tala misala ya diable ndenge diable ayokisaka motu soni tala ndenge diable ayokisaka en plus bandeko bazosepela bazobeta maboko bazosepela bamama mibimba bazobina basepeli na bango ndeko na bango baye kobala epai ya moninga mobali baza bagene teke to bake bayebi bakoko baokenda kikoko bandeko totala mokili ndenge ezokende mokili oyo eza na makambo mokili eza na barealité ebele bandeko nga nalobaka yango tosekaka te tocholaka te toyaka na biso te mbango po soki nano ekomeli yo te okoyeba yango te toyeba kosambela kobebisa milimo misusu ya mabe ekota na bandako te ekota na bafamille te paske bato oyo bakoma na bamilimo mabe kanga bango baza mpe kaka bato lokola biso tokeba na bakikamaradi toteya bana bakamakaradi nini mpe na poto ezali makambo eza ebele eza ya somo kutu paske eutaka awa apres kiti kuna fo toteya bana tolakisa bana kamaradi ozotambola na ye masoloni bozalaka nango
makambo nini camarade abetelaka yo meme bana na biso mibali ntango bakendaka baentraînement ya babale fo kofongolaka bango soki entraîneur alobi no likambo boye toke boye esala boye fo ya koloba kobanga te fo kotalisaka bana toyoka bana na biso soni te mpo baparent na biso baboti biso na milimo moko na bacomportement moko ya soni po alobela mwana ne eloko azoyoka na libanda kuna ekomeli mwana mosusu ye azokoka te po aexplike me biso mokili se efongwami tofongolaka bana ebele bazobeba na makambo kaka oyo bayoka koyoka oyo koyoka yoki kaka boye ye mpe ekoti na matoi mpo matoi na biso yango bible elobi fo tokeba meme bamiso na biso nini yo koye kotala matoi na yo okopesa yango na nani oyo akoye kolobela yo eloko eza na bato mosusu okopesaka bango matoi te fo tolakisaka bana ntango omoni diake kamaradi moko azomema na nzela mabe azobetela bamasolo moko ya mabe ya babilomo keba na kamaradi wana kima kamaradi wana bato ebele babebaka na makambo kaka boye nayokaki balobaki nanga boye palandi mingi babebi ebele babebi bandeko fo totalisaka bana na biso totalisaka bana tokeba mokili eza ya kobeba oyo nga vraimen nazalaki nango ezalaki vraimen kaka likambo ya ndeko na biso 7e baga tosolola yango nanu totalisa yango bandeko mpo na nini bazotelemela ndeko na biso mpo na nini akomi na binemi ebele eske mutu soko atubeli mutu soko aye kolakisa oyo nzambe asaleli ye eza likambo ya koyokela mutu kanda eza likambo boye na moninga mpo ye alingi na ye vi wana sute no soki bozobangela bakombo na bino bobanga te parceke ye pa alobi akotanga kombo ya mutu te azorespecte me botika moninga témoigne monene na nzambe meme akosalela yango banzembo meme akobinela yango meme azotémoigne awuti mosika ye nde ayebi esika awuti ye nde ayebi makambo asali misusu aoloba ya grave me misusu mpe ya grave ebombami na motema nano alobi yango mpe te ntango mosusu mpa koloba yango te mpo ntango mosusu eza kutu soni ya koleka bandeko na nga soni imagine kabaka te ya mama bokota na bemission botala boyoka makambo ye moko azoloba mwasi na mwasi ndeko 7e baga ndeko mama oyo na komba 7e baga azolia moninga ne mwasi lokola kutu donc eza milimo abeti lisola bi ya na basi mosusu akena mobali ne na poto ntango ya koteka lisu boye pamba balingani mwasi akoma okima na mobali na ye oyo nazoya nakena pa 7e baga bandeko otiki original okena pirate seke eza milimo me lelo moto abongo aye koloba aye kotémoigne mpo na nini tobetele maboko te mpo na nini tosepela na ye te mpo na nini tolobela ete topese baencouragement te nzambe alola pambola yo ndeko loba nkaka ezala lokuta soki eza ya solo ngai vraiment etake mwana na nzambe mpo ngai na mwana na nzambe nga mona bango mutu kutu te aya okumbi oyo mutu aya meme otielinga doute meme oye koloba ngai moko naza mwana na nzambe original oyo tata nzambe ayebi do etake kalite ya mwana na nzambe naza na titre nanga ezaka mwana na nzambe naza nanga shi bishop te naza nanga pasteur te naza nanga soki bishop te naza kaka mwana na nzambe naza mwana na nzambe na etake na kategorie nanga ke mwana nzambe na pamboli ndeko na biso 7e baga soki azoloba mpo na babese nzambe akolanda ye me soki azoloba ngo abongoli motema ya solo nzambe alola azala na ye nzambe alola bomba ya batela ye asala ye bamerveille asala ye esengo amona penaki esika awuti ezalaki nango kufa esika nde aponi ya nzambe abomoi kuna nde eza bomoi ya seko mpe kitoko na kitoko nzambe apese libala apese bana asale bolamu oyo yena namonaka te na vi wana azalaki nango na vi oyo ya sika komi nango parceke bible elobi ntango moto obongoli motema okomi nouvelle créature donc okomi moto na sika lokola komi moto na sika nzambe asekwisa biloko ne nyonso oyo ekufaki asekwisa azongisa apesa ye grâce oyo mokili ekoki kopesa te c'est ça bandeko na ngai
toyeba kobetaka maboko na eloko ya malamu, tolobelaka mpe makambo malamu, tolobelaka kaka te eyindi kuna kaka, tolobelaka makambo malamu ndeti oyo eza basujet ya koencourage ndeko akotala bemission akosepela mpe bandeko basepeli. C'est ça. Eza bongo bandeko na nga, wana ezalaki video ya ndeko na bino Mimi Selunga, mwana bato ya Nzambe kaka ndenge ayebisaka bino. Wana mwana bato ya Nzambe. Bobosana te bandeko na nga, bosabone, bokomante, bolike video. Nzamba lola komona bino, akokanisela bino na mabota na mabala na bino, partager ba video ya ndeko na bino. Merci beaucoup. Wana ba dimanche kitoko elongo na Kolo Esmasi ya ba bisous bisous.